moko premier ministre tina ministre Azuka oyo atelemela mokano na ngai wana na boy monta sambela nzambe te mais banzambe yo ndenge na kolimbola binoa c'est très dangereux. 51 ans ya indépendance wana na lobi oyo akolanda mibeko na ngata préféré na ndo ya famille politique na ye kombo na ye Bikuru tata na ndako mwasi akeye moko te 4 heures pona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi pona moyibi baza kosukola ye po milimo ya mabelungwa ngai mobali na ye kosukola ngai to bele ye azali ministre oyo ngai na nomaki kombo na ye Bikuru Batata ba mama bandeko ba fidèle ya Congo Bikeru TV, merci et bonjour partout boza kolanda biso na banda kuna bino. Merci na fidélité na bino pe na confiance au bo pesa biso. Merci na abonné, merci na bato baza ko partager. C'est vrai, l'union fait la force. Soki bosungi te nani akosunga. Lelo tokutani lisusu na mama na biso Pélagie Chika, autrement dit mama Congo Bikerouge, avec émission Évangile en marche. Na katia Congo Bikerouge TV tozalaka na deux émissions. Émission sociale en marche na Évangile en marche. En qualité ya homme spirituel lelo toko beta CT na oyo ezali spirituel. Tokolobela nini toza kolobela affaire kasonda ezali na katia chiluba kasonda na lingala babenga ngo kake bamisu babenga nkuba. Oui, tokolobela affaire mbasu trop c'est trop na katia Congo. Donc totuna eske bilei na biso ba congolais ezaka kosala mabe okolakola moka oyoki babwaki lingai basali nga boye kolalola moka basali boye yango tolobi non trop c'est trop, il faut qu'on dénoncer cela et puis koloba ko proposer cultivons-nous l'amour à bas la haine à bas tous les médiocrités oyo ezako pesa biso eloko moko te. Sans plus tarder tokotika émission oyo na maboko ya Nzambe na lola azwa contrôle émission na ye po boya bango na bandako na bino parce que mutu peut-être oyo azana kati makambo oyo alongwa atika makambo oyo eza malamu te. Totondi yo tokumisi yo Nzambe na lola tolobi ozali Nzambe omniscient, omnipotent, omniprésence. Tata tika message oyo ebotamboma epa ba oyo bakoyoka yango bandeko na biso. Tata toyo kolobela na tina na mabe olobi to dénoncer mabe car le salaire du péché c'est la mort. Mais vous en avez besoin de kufate to zala na bomoi. Tika lolemo na biso ezala délié pona koloba tata. To tondo to kumisio na kombo ya Yesu Masia liloba lila tinzo totolobi amen. Amen. Mama Chika, bonjour. Bonjour papa. Merci na fidélité no na kati ya Congo Bikeru TV. Merci naba ndenge ozali ko répondre naba invitation na biso parce que maye toza ko loba toza ko édifier bandeko na biso mon pe toza na kati toza incline na makambo to milongolité toza parfaite biso pe na bino toza ko salisana. Alors ben miso toza ko sala mama Chika ezali pona kozokisa batute ezali pona ko yina bandeko te tout simplement parce que mabe eleki mingi na kati ya communauté na biso mais tozali le pays le plus béni mais tozo profiter na bénédiction ngote nine kangi biso masumu ba mabe na biso ekangi biso oyoki intro makambo na lobeli ya mbasu ravagé communauté na biso ko sakana te okena ba musicien quelques-uns bazozo bambasu okena ba artiste comédien on parlera pas okena ba famille on parlera pas. Mbasu eza kolanda kaka même mutalia kalipa nango ba. Mbasu eza kolanda mutu oyo aza kozela sakombe ya fufu ya kosu. Mbasu eza kopona kaka les plus démunis, les oubliés, les opprimés, les rejetés. Mbasu est-ce que mbasu ango ya Congo batiaka étiquette que ndoko nyokola kaka batu ya pasi. Tolali tolamu tozoka ba kasonda tongi toyeba mama Chika. Intro yoki kasonda vraiment ezanini mama Chika kongola ninga yeba kasonda ezali nini
et puis na monoko nini et puis na lingala la kisinini Mama Chika. Kasonda. À vous la parole. Merci mingi papa Galat 16. Merci pe na balandi na ngai, balandi na biso na poko lelo. Kasonda wana elingi kolobakake. Na munoko na biso ya ba Congolais. Oui. Kake. Kake. Kake pona nini? Kake pona nini? Tangu muto aibi. Babeta kango mutu tangu mutu yemoko akomi komisa la justice. Atali olena kenanga pa bazuzi. Makambo bazuzi ezala singa mulai. Bakopesa yito. Zela mukuse na keka na kansonda to kake otolobi. Babeta kake wana na tango mutu aibi mimi tomona kango na mboka. Makambo wana esala makamingi na mboka na biso. Mais na kisasa pe tomona bakake Mama Chika. Oui. Na kisangani na internet na mona pe bakake. Tango nazolo ba mboka. Merci. Mboka eza na monoko ya lingala. Epa na biso na Congo po biso awa tozali na poto. Na mboka na tango mutu aibi. Aibi nini? Aibi bibwele. Mingi ezalaka bibwele. Ou bien montant diamant. Mutu aibi diamant. Aibi eloko ya valeur. Aibi eloko ya motuya. Kake wana babetaka ngo mutu pa mpamba te. Babetaka kake na eloko etali valeur, eloko ya motuya. OK. Ndo moni mutu akei epa bato abetisaka kake. Oui. Ake koyebisa bango ke tala boye. Tango bazo beta kake wana. Soki yo yebi likambo te. Ata ba beti kake wana okokufa te. E soko yebi ekulupe te. OK, Mama Chika oyebi na kotalisa ba Kongomani kake kasonda. Ba beta kayango na mutu oyo ayibi eloko ya valeur. Obandi nanu kopesa exemple na taba. Taba na mutu. Nani aza na valeur? Mutu tokoyi ko comparer nyama na mutu te. Po mutu akelami na elilingi ya Nzambe. Amen. Nyama eza eloko mutu akoyi ko kende, eza ebwele. Mutu akosomba koyi ko bokola. Nzambe akelaki ntaba po mutu alia. Mais mutu balobi ke l'homme a été créé à l'image de Dieu. Tout à fait. Donc ça veut dire que tu peux comparer mutu na tabate. Mais ezana batu mususu oyo comme ezalaki nde ezweli na nyonso nde tabawa. Ezweli ya mutu wana nyonso na ezaki nde tabawana. Nde epai abokolelaka bana na ye atengisa bango ba kelasi ezande taba. Na tango bake koyiba ye ntaba na zoyeba te. Akokimela lisu wapi? Akokende lisu wapi? Po azwa mbongo po abokola bana na endo moni mutu asuki. Ola kende pa bazuzi. Ye wana kena ye pa bato babetisa kake. Tango akende kuna babeti kake te. Yo mutu yibaki. Po avant kende obetisa kake akotuna batunaka. Tozo lukantaba nanya yibi ntaba wa to esoso to eloko botongo mbe na biso nanya yibi. Bongo tabako kobunga ye moko te. Ou abibi na bergerie akei. Te babunga kate ntaba ata omonde biso batu to tamboli ngai en tout cas les messagers n'a eu chance ya kotambola parce que ça conteste l'élève. Voilà donc n'a eu ngolwana ya kotambola ntaba abunga kate. Bon tikaye akokende ata soso akokenda lie pe bayebaka na herba ya kokota wana yebani akeite ayebi akokota soko moni tabazongi te bayibi. OK Mama Chika mutu oyo akei ko kota bonganga po babetela ye mutu ayebi ye tabakake mais azana tabajomi moko bayibi ye atikaye na nef nde azwi mokano penza ya kolalisa kaka mutu parce que taba moko ayibi ye. Kasi nde loko na uti koloba na yoke nde pa ya bokolelaka bana na ye nyonso na nde yango wana
Bazuye moko batiki na libwa. Oui, kasi yango nde nauti koloba ke avant abeta kaki batunaka. Ou bien bakobandoleka na babalabala. Ntaba ya kingandi baye. De toutes les façons muto abokolaka bantaba na quartier mutu nyonso to bayebi. Voilà. Ah, et papa ba kingandi kuna babokolaka. Bilamba ni so koma sola taba. Omoni balabala mobi. Bayebi ke tata bakinga bayebi pe na bana na ete. Papa ya ba nani Shako. Abokolaka bantaba. OK. Mama ya ba Shako abokolaka basoso. Mutu nyonso to akoyeba ke kuna base. So boza besoin a Mike. Bakinde kuna boza besoin soki ya ntaba pe babomaka. Pourtant babokolaka donc babomaka pe na ntaba pe bateka ka pe misu. Donc ça veut dire soki ntaba moko abongi atuni akotuna. So mutu ndima c'est mutu ndimi kondima te. Ye wana kina sima na nzela mukusa okena ye pa bazuzi te. Zuzi eza milai akene na kasi siko Congolais lingi ayeba tango bakei epai bato basalaka ba kake kuba kasonda po Congolais lingi bakasonda bake ko évoquer bilima non parce que ça molimo esprit de mort il faut landa mutu. Mais oui, mutu wana epanganga ndeko Galate eloko nini bima kuna ya kitoko kaya mabete mutu nyoso akelaka ndako ya nganga. Est-ce que état na ye penza azalaka na marque de soi mwana na Nzambe ou azalaka mwana na Satan? Parce que tant mutu qui n'est pas ya nganga po la lesa mutu. Donc erozoka ke mutu ake pa ya nganga na minute wana omoni te ke azuna Bible a chepembeni na minute wana dikambanza wala bien Nzambe umelaka abi justice Nzambe umelaka okite ke nazo ebiso ke nde pa ya bokolela bana nae. Na tango bayibi ete ke mutu aza ya kosuka na pasi ozoe ba kati ya Congo ndeko Galate ngana otozo mela mwa baji oui ngana otomela milike quelque part zo malokola injustice moko boye mais batu nyo surtout bana kata planète wana toza biso nyo surtout na kata planète moko na mukili moko mais ba misu bazolia te ba misu bazomela te na ngongo ka to sa non émission oyo eza batu mususu na minute ndeto oloba boye ayebite nani oyo asenga tamaya azola na makanisi ya kozanga kolia azola mokape na makanisi akolia nini kutu mwana zongulwa mwana zolela na minute kande to lo babu azoeba te mabele nini mama akomelisa ye po mama moko ameli chai te ameli tite nini akopesa ye on donne ce que on a parce que nzala eleki OK mama chika na Congo mawa pona kolobela makambo aboye na pasi na motema nini etindi mutu wana akeno koyiba taba ya mutu nzala pasi nzala eleki amoni ta sala nini ya mususu aza mwana na université azo atali likolo atali na se azo mona te atuna nani yango na uta ekoloba na yo ndeko Galate ba église ya Congo ebomi Congo naza d'accord na yo mama okomona papa wana wake koyiba ntaba wana asambelaka na église songolo apesi pe mabonza apesi pe jimi mais ekomi mukolo wana mwana na ye soit face sa université mbongo ezate ata ba syllabus akokende pa pasteur asese pasteur asese ba pasteur ya Congo miteti mambi kaka ndenge outi koloba ba pasteur a Congo s'ils disent lelo bakomo tambola na ba Cherokee ebele ba pasteur a Congo lelo ba mvwami lelo ba yebani mena sima ya bato a passe yango nandi nakumisi nanga Denis Lesité mais makambo Denis Lesité alobaki ezaki ya solo alobite il faut to se repentir biso ba pasteur mabeto sale eleki mingi ndenge outi koloba oyo Nzambe azali kozela pona biso ba Congolais il faut to leka penza na vitesse ya repentance ya kosakana te repentons-nous commençons à demander le pardon au Tout-Puissant Dieu Tout-Puissant pardonne-nous nous sommes des pécheurs et prendre la décision d'abandonner le mal des Chroniques 7 à 14 si mon peuple qui porte mon nom se humilie il demande pardon, moi l'Éternel, je vais bien le pardonner. Alors, to sambela, to lukanzambe na mbebute, to lukanzambe na mutema, to changer biso ba Congolais. Sinon te,
bakonzi bakoleka Congo koleka te tokomona pasi ndenge nzambe abande kotika bana na Israël banguna banyokola bango pona mabe elekaki ba Israélite peuple congolais tozonga nanu mama Chika siko ngina tuna mama Chika babomi mutu po ayibi taba aboko ndima parce que biso ba congolais sur 10 8 personnes bazakana di mal ya kwa vouer mabe o ya sali bakufaka na mabe 2 personnes peut-être batani maganga muna yibaki OK eloko ekangaka mutu ezali soni na kobanga ekoboyisela yo délivrance mais soki olongoli soni na kobanga oza délivré automatiquement sabatia yo maboko sa opesa dim na offrande to boyi dim na offrande te mais mabelini nous opesela mais mutu apesa kambongo na ye pa ya orphelin veuve oyo akufeli vraiment solo mobali mukolo to kolobela yango mais veuve oyo akoti na complicité na kindoki ya famille mobali te bale mobali te wana za veuve te bopesa le côté orphelin oyo ya ndoki te orphelin oyo batata mwasi batata leki babomeli bango papa po babotola bango mapangu bakomi ba orphelin bopesa bango bosunga bango bolesa bango boza ko defisa nzambe mais sikoy mama makamto telemeli na mbasu na kasonda kake bomoni ndenge ebikisaka te sima ya kasonda ngena tuna il y a l'esprit de Dieu ou il y a l'esprit de la sorcellerie, il y a l'esprit de diable qui est derrière kasonda mama Chika. Non, il y a l'esprit satanique. Merci. Sima ya kasonda esprit satanique, esprit diabolique ebikisaka mutu moko te et tuna kapete boya nano ngena yeba est-ce que tabango azwaki est-ce que azana nzala et tuna kate kaka baye ko considérer yamba kibota ozana ngoko et puis tangu batu ba mutu akufina kasonda mutu akufina kake ba membre ya famille pe bayebaka ke o ezali liwa ya kasonda kake yebana ka mama Chika parce que batu bazolela ti kake wana ozoyoka wana ezate ke o be fe nango ezaka nini osokomona ndako tobomi mwinda boye ndako mwinda ezate me tangu bazotindika kake wana ndako mobibe pele moto epeli boboni peza moto epeli oui ebembe ya mutu ebandi koluka mutu oyo asa concerné na likambo wana moto ebandi kotambola voilà. Ebon soki ekutani nayo makala moto ekosa wana basigne oyo mutu moko bino nyonso bayebi ke kake ebeti na bato ya libanda na bavoisin bayebi ke kake ebeti na ndako wana te est-ce que mutu elelaka ko boum moto mutu akufi na kasonda balelaka ye na kake balelaka yo balelaka ye te balela te mpo na nini mpo moto abeti kake d'abord bayebaka nanu te na minute wana ntango moto akufi kake bakoyeba te soki eza nani voilà bino moto bokofi ndeo na bino fo bolela ye ok po botika ye boyebi mpe akufi na moyibi na ye te wana bokoyeba te ke soki eza moyibi soki eza nini parce que kaki babetaka ngo na bamodele ebele ok ezaka kete ayibaki eloko boye te eza makambo alors l'origine ya kake ezali kaka mpo moto ayibi te bakobeta mpe motu kake suite à jalousie non okay. Jalousie non te okay. jalousie te papa congolais fa yeba ozala oyeba likambo ok sikoyo na tu soko oyebi te okokufa te ekozwa yo te fo kaka ozala oyebi likambo il faut kaka ozala oyebi likambo na likambo etali kaka ifo ezala kaka oyebi ok bongo soko oyebi te ata babeti ezaki koluka mutu babeti eke ezwi yo mutu yango ezaki koluka ezwi ye te ekokende kobeta ata na nzete omonaka nzete wana kaka ebetaki yango nzete epeli moto te nzete wana te ekobota lisusu ata makasa te esili bongo sikoyo ngena tuna yo mama Chika mais congolais azolela mpo na nzala congolais azolela minde eza te congolais azolela pasi congolais azolela pasi oyo mokili momba eyebi congolais amona pasi congolais azolela nguna baza koboma congolais na este bango na bango bakonzi ya est bazoboma bandeko na bango mpo na minere sikoyo na tuni sikoyo bolobi kasonda kake ebetaka kaka mutu oyo asalaki mabe bongo bapoliticien na bafaux pasteur oyo baza konyokola peuple congolais baza koboma peuple congolais est-ce que peuple congolais oyo babetaka bakasonda wana emonaka bapoliticien te oyo banyokolaka bango emonaka badepute to banyokolaka bango bakosonda wana emonaka te parce que bapoliticien bazopille
ou Kasonda pourquoi ba Kasonda yango ils ont épargné ba politicien baza coupable ou baza coupable té est-ce que parce que le bi Kasonda il faut et beta kake ezwa mutu baza coupable ndeko Galate parce que on ba yibi mbongo ya individualité non ezamo tala mbongo alete ezambongo ba contribuable Panza poke? Non, mbongo alete ezambongo a député. Bango balbi ba Kasonda na bino ekozwa bisote bisoto yibaka mbongo ya l'état. L'état zana lisiko. Ndeko Galate, ndeko les messagers balandi na ngai balandi na biso na poko ya lelo tocha na mutu na biso ke mbongo ya l'état eza ya ba politicien te eza ya ba individu te. Ndenge Willy Bakonga yibi wana eza mbongo ya Willy Bakonga te. Eza mbongo ya tata na ete, eza mbongo ya mama na ete, ni bakoko na ni barrière koko. Eza na ye moko te to bima ku. Baze ebele o ba politicien nyoso ba yibi ba mbongo. Eza mbongo na bango. Totika na Kasonda. Mbongo ya ba contribuable. OK, bon siko na. Donc ça veut dire lelo yango ngai na pokwa lelo motuna onde ko les messagers zo mituna ngai pe nazo tuna batoyo. O bino bat bobeta kabakaki. Boza wapi? Bino bato obeta bakake boza wapi po bobete la biso ba politicien o ya meyibio basilisi mbon ba chiffre zaka ba million bino bozo kufa wapi bozo lala na bitoko courant ezate no hôpital bato les ate bozo lala na bandako ya bapai pasi ya modèle oyo banzele zate na bino bato obeta kabakake boza wapi bino bato obetaka bambaso boza wapi parce que ba politicien bazo mbongo ezaka ba million ngo bisoko tozo mona ta million wana tozo kaka ba yiba kaka 30 millions no 30 millions ezamboka ba 500 millions 600 millions 300 millions 400 millions 200 millions mais congolais azakola la na kosukosu azakola muka na kosukosu mutu ya 50 ans otalié akomi lokola muta 90 ans mwana ya 30 ans akomi lokola muta 60 ans je pose la question nzala eleki mais bino botondi si l'église ya bandoki wana mais natuni nanu ndeko Galate bongo bandoki nyonso ya Congo boza wapi merci c'est une belle question bandoki ya Congo lelonga natuni bino na chebino a défi bino bandoki ya Congo boza wapi boza wapi mais ba epare bandoki wana zoloba wapi po ba poma ba politicien nyonso ya miyibe ba complice nyonso yo alali na mbetu na ala mukakate mukomsusu bakeka kuna bino bato bakaki ona bo peti boyokeka na assemblée provinciale mo kaka ndeko Galate weka pon o 10 députés décédés mais ba politicien ba l'équipe bandoki na pouvoir non parce que baza bato action occulte baza na implice nandimite ndeko Galate siko na tuni siko soki penza kibondoki ezalaki na kati ya Congo soki penza makambo tozongo na bambaso ba Kasonda pati pala mais pourquoi basaleli yango pa politicien te baosela yango pa bande ko na yango na soka mutu ayibio kaka ntaba obomiye mutu ayibio lipa obomiye Mutaibio nguba obomiye na mituni à quoi sert ya koboma ndeko na ibio lipa na taba aussi longtemps ba politicien o bazo ba million bozotika bango na ba pasteur ya ba aventurier ba tondi na Kishasa wana koyi ko violer bana ya batoué tomituna azui mama azui na mwana kudia soso kudia maki vraiment mboka ya ndenge nini bino bato oyo bozana bakake wana boko beta ba pasteur wana te po muto modelo atanzambe ayebiyete na koti sans plus tarder mama Chika otalisi makambo etali ya Kasonda ya kake OK tokoti na mama Mbasu et ravager communauté na biso congolaise surtout na ba comédien na ba innocent na mona rata quartier o kaka babokelinga Mbasu parce que ba producteur ando zwanga mingi na likana émission o yoka lokola mutu evimbi producteur ando pesi peut-être $50 pour asala ba émission bongo ya malongate mais babokeli ndeko nalanda babokeli ndeko poso Mbasu babokeli oyo mama mususu soki alinga Mbasu ba na mituni nalandi mbondolo kuli alobi me okosala théâtre ndenge nini bakoti na bakisi ya bonganga ko bomaka baninga kasi wana na monde na bango kuna ka bango moko ba comédien nde bazo bomana ka bango na bango na mituni sikoyo Mbasu wana
Et ça kaka na ba petit pays, ba petit peuple kaka. Kasi motuna yango biso mibale to mituni tozoloba ngalo tozoloba na bitando ike tokolobaka na bato oyo bachaka bato bambaso totuni bino ba papa ba mama bino bato bino mutu bobwakelaka bato bambaso nga mama chika na bino na tuni bino na sengi bino mbaso na boko bwakela ba politicien bazoyibaka ebela bambo babanga bino parce que bolobi boza na pouvoir ba député corrompu boko bwakela bango bambasu te ba gouverneur oyo bazoyibaka ebela bambongo ba généraux ba militaire oyo baza ba complice na bato bazokufaka na est boko beta bango ata bambasu te bato modèle wana po balobi mbasu wana ndeko ya lisu pe ezali wana kaka congolais balobi ya makolo ezali les choses étonnantes ya modèle nyonso ezali mbasu boko bamba bango bambasu te chose étonnant congolais aza champion ya likunya champion ya likundu biso ba congolais champion ya kokosela bato makambo biso ba congolais champion ya kimuyibi biso ba congolais champion ya koloka biso ba congolais champion ya lokoso biso ba congolais champion ya kosala mabeme ba promettre yo omoni yango te biso ba congolais champion ya ba trahison biso ba congolais champion ya koboya mboka na biso ba congolais champion ya koboya mwana na mboka koninga mopaya biso ba congolais. Mais question batuni awa mbasu ya kulisu mbasu ya mokongo mbasu ya modèle nyonso oyo congolais aza ko fabriquer toza ba champion ko fabriquer kaka mal sur mal tu mal yango na mituni parce que nga na yebi toza na deux pouvoirs na mokili pouvoir sain ya Nzambe na pouvoir malsain pouvoir sain ya Nzambe et ko protéger ba oyo ba yekolaka ko banga Nzambe oyo balobi l'ange de l'Éternel campe aux entours de ceux qui craignent l'Éternel. Amen. Oh, balobi que non, j'ai fait l'Éternel mon retraite, aucun mal m'arrivera, aucun fléau rentrera dans ma maison, car il donnera l'ordre à ses anges de me garder dans toutes mes voies. Il donnera l'ordre à ses anges de me porter dans leurs mains. Alors, engi koloba, soki yo yokola kokobanga Nzambe, ange lui Nzambe aza okampo aux entours na yo, ya mwasi bana na yo mobali na yo, peut-être yo mama ozali parapluie spirituel ya mobali na yo, panazana na yo mobali na zo bomba bana waza kobombama. Soki yo yokola kokobanga Nzambe te, croyez-moi maïtoza koloba oyo ekokanga yo. Ekokanga yo baluko na likambo bakuta yo te. Soki bakutu na likambo ozali poursuivi na monde satanique diabolique par deux athées. Mais ezam pasi na mawa makamto zo mona kati ya Congo. Mbasu wana balobi boza na pouvoir satanique diabolique. OK. Mais ba politicien balobi baleki bino na makasi. Ba député balobi baleki bino na makasi. Ba faux pasteur balobi baleki bino na makasi bazo nyokola bino. Alors il servi ne loko mon côté pendant que pouvoir na bino ezana batu mo bazo dominer bino botika yango bonongo na mabe boyande pai na Nzambe. Nzambe lo sambu ya Nzambe oumelaka mais suka nango justice Nzambe tango ekuyaka mutazaka épargner azate na yoki olobi pona l'église c'est vrai okoyebisa nde bandeko avant bakende epai na mutu songolo pakala batu na Nzambe parce que congolais to tuna kate be pa to ko tia makolo tango tunité okozala pe aveugle ba serviteur oyoki otangi kombo ya Denis oui aza épargné te aza na kati aza ko kene na nenga repentance ne mazo sala ngo comme il faut te aza ko fungula porte muke ya repentance azo fungula porte muke et pour alobi ke ba pasteur to sali mabe pe alobi yango ti le lozo mabe zo sali alobi soki to se repentir te kanda ya Nzambe eza likolo na biso Nzambe ko frapper biso makasi Neger na epe azanango na ba pasteur busu tango alobi eloko wana bango balingi te mais ya alobi na kobomba lisusu te na yebi ke to sali mabe mingi na peuple de Dieu to sumuki mingi to escroquer to sali mabe escroquerie spirituelle manipulation spirituelle exploitation spirituelle. À qui la faute? Alobi ya solo à cosité mais alobi ke ba pasteur to bosani musala oyo Nzamba poneli biso lelo to komi ba pasteur ya libumu Denis les serviteurs du ventre to komi ba pasteur ya libumu yango tozali susu exemplaire ata même liboso ya Nzambe tozati ezo senga boye
Congolais, Congolaises nyonso, liboso ya kokende epa ya so moto songolo pakala, tout Nzambe entre dans ta chambre. Soki Nzambe a révélé yo église songolo pakala te nalobi bien sambela na ndako Nzamba koyoka yo. Soki Nzambe a révélé yo serviteur songolo pakala te ko précipité te basunga kanzambe te. Soki o précipité oko simba mutu. Yokola kobanga Nzambe Nzamba koyoka yo bisika ozali Nzamba pona ke sikate. Nzambe amoni samaki na bomo ya Yesu Masiya na ndako ya bibwele bayiki kopese ba olo na ba palata elanda kieti na ndako ya bibwele. Congolais, Congolaise ya malamu bozo ya mabebo bwaka. To yeo wapona ko réveiller bino na yebi nyonso tout te to yebi so to biso na bino toza ko yokola. Mais mission na ngai na émission évangile a marche ezali pona ko dénoncer ezali pona ko mema biso peuple congolais na kata repentance pona ko cultiver amour l'église pendele ki na kokoma wana même pe na poto ba église ya ba escroc ba aventurier eza mingi na boyi yango te ba église pendele na boyi yango te nga pona ngai ndeko Galate eza kaka kokinde kaka na église te okoyepe kokota na ndako na yo osambeli epekisami te okoyepe kokota okoti pe obondeli Nzambe wana yoki epekisami te ebele basimbi bakisi bato ebele to kala eloko ebomi biso ba africain recevez les miracles tolingi tomona ne eleki soki kaka ndenge mama oti koloba olingi omona miracle liboso ezali ete repentance miracle liboso ngwana komana kotika mabe premier miracle ngwana. Tala batalisi biso na Luc chapitre 19 verset 8. Balobele biso collecteur d'impôts. Zaché. Collecteur d'impôts. Azalaki mokonzi oyo afutisaka bato mpako. Akoki kobakisa, akoki kolongola, akoki kokosa leta ayeba ya ebele. Abakisa ba liste mususu na batu baskufo na Israël azako bimsambongo na kasa leta bampaku batasi l'habitation lokuta asala yango ndizo na kata Kongo na lebe bandaka la toko évangile marche te taba okaka évangile marche la kisi na kotika eloko mokote ata oyo ya ba école effectif oyo ya basango donc eza makambo ebandakala na kati ya Biblia donc na se amoye eloko asikizalité eloba nango Ecclésiaste Salomo il y a rien de nouveau sur la terre onyos boza komona esi ebanda mais ya mutu ezalite nyos ezali vanité kotikala ozo ka basango ebanda banda kala botala bamvoila te botala po mutu azoloba ba chapitre na verset te botala po mutu azo tuntuka te botala po mutu azo prophétiser te yo moko ozali prophète ya vie na yo tango oza kotambola kobanga Nzambe yo moko o déclarer ba bénédiction ya bomo ina yo destin ya yo na ngai eza na maboko ya Nzambe ekobima eko s'accomplir te tango ngai na yo toza ko sepelisa satana nde ayeko sala demeure na bomo ina biso balobi be Zaché tanga komaki na suka azanga ki mbongo te ayiba ki collecteur d'impôts ya mayuya kaka ye ya ndenge na ndenge mais alukaki Nzambe alukaki repentance luka Nzambe ngana luka Nzambe tango toza na bomoi après la mort c'est le vrai combat qui commence ça sera trop tard alors aluka Zaché amataki na nzete Zaché azaki mutamukuse ane kufinga batamukuse te balobi akomaki mulai po aluka sali na ye sali ezali personnel eluka makaba aluka Nzambe ndeko na ngai alukaki Nzambe te akene koluka ba sacrificateur ya Israël était ba pharisien ba scribe était amata na nzete elingi koloba aluki Nzambe salini na profondeur ndeko mwasi mobalo zo kolanda ngai amata na nzete tisuka nango masi ya mona ye alobi na ye Zaché le sali est rentré dans ta maison à voir à se dénoncer alobi nazali collecteur d'impôts na yiba na sala ya ndenge na ndenge mayuya mais à partir d'aujourd'hui oyo nyonso tu na yiba ye oyo nyonso tu nazana oya ye naba oyo bakufa nazozongisela bango wa centuple elekela Yesu Masiya elekeli naba yekoli balobi nekino le sali est rentré dans ta maison soki Nzamba kosala ngolo oyo ka émission oyo ya nani oyiba ya nani ozoa ya nani obomba il est temps ya toba na ko se repentir
mabe na biso yango muteza ko kanga développement ya Congo. Mentalité na biso soki échanger te to komona ka bonheur ata mokete ba président ba koleka ebele mais ngana yo to ko futa. Ndeko mwasi mobali balobeli awa vraie église la lingana yo. To la exemple ya Zaché ayebaki na kozongisa kwa centriple ya ba mbongo ya kanyaka ebe mpo ya ba tricherie o ya salaki na Luc 19 verset 8 ete yanga na yo ete yanga na yo ete yanga na yo sali ekota na kati na ndako na yo mama chika tokomi na suka ya kwa chite na kati na émission na biso tolobeli mbasu tolobeli kasonda tolobeli kake nyonso mabeza na sima mais tolobeli pardon te mutu wana abwakeli mutu kake abwakeli mutu mbasu alimbisaka na yete mais eza pe na batu ok mais eza pe na batu oyo basala bango mabe mingi na mokili balimbisa ezali kibuzoba mutema na mutema na mutaza mutema na ye ok okoloba lokola ezana babot mususu loboko facile mwana likamuke pasi abete mususu pe makambo mama mususu abeteli mwana mususu pe obeta bongo mama abeti wana Alexandre méchante ou papa abeti Alexandre méchant ou abeti ka papa sa correction méchante abeti kaka po azako apesa mwana correction azo supporter te oyo pa abeti te ce n'est pas que po abeti te que encourager mwana sala mabe wana non. Ok, merci pour la sagesse maman. Et bongo ba oyo ba mukile sala bango mabe parce que la communauté na biso to misala ni mabe mingi ezana bato bazana ba pota ya mitema baza ko lela pizo la mai na miso mizo ko tangana kata mitema bato basala mabe balimbisa. Est-ce que justice na bango un jour ko sala mabe ko sala makati? Ah, moi je pense que justice ya nzambe e umelaka meza matata mingi. Mais natango mutu asali likambo ya mabe neti bato oyo ba détourneur oyo. Oui. Malamu po balobi que rendre à César ce qui est à César. À Dieu ce qui est à Dieu. Donc ça veut dire mi beko il faut qu'on respecte yango ndenge tu koloba que voilà la justice yango nde mutu etombolaka enkita ya mboka. Pour nzambe pe avanda parce que azali juge juste. Natango na mboka justice ezali penza te nkita wana oyeba kiza ya kokufa nazali d'accord na yo na koki koloba na mukuse ke l'État asala musala na ye justice na biso esala musala na yango pardon na tango moto asali mabe malamu à répondre de ses actes afuti akoti boloko na banzi ekote ape baye batikali libanda ke na likambo esalami boye na koyi kosala te po ekozala soni pona bana na nga ekozala pona babokilo na ngai ekozala pona baboti na nga baninga na nga na bayebani na ngai ke nde tomoni ndeko na biso na babimisi bachake menote penza boye aza tata mokolo omoni ke likolo ya moyibi na ye bachie menote. Merci likolo ya moyibi ya yo na ngai na kingani bachende kosulani minyote minyote pe ya nzambe ezali totikala koyeba ke tous ces pays si bas oui na lola te paradis ezali awa nyonso tofuta kango na sena mabele peut-être ozali kofuta peut-être nga nazali kofuta peut-être kingani songolo pakala azali kofuta elakisi maso ya mabe oyo tosalaki fo tofuta yango tolongwa na mabe longola litoi na yo na makambo ya bato munoko na yo ekangama maboko ya yo na ngai ezala milayi te soki ngai na yo toyebi tosala bato mabe balobi kake bikisi mutu te bakoyo pe kolimbisa ye taba nzoka taba oyo ye ayibaki sans le savoir spirituellement amiyibelaki ye moko ayibaki nde bomoi na ye moko akabaki bomoi na ye sa yeba tango yo yibi soso oyibi taba oyibi maki omiyibi yo moko peut-être mabota na yo o oyibi yo moko peut-être mwana na yo alors soko za na bomo yo za kolanda ngai to bana ko senga nzambe pardon mikolo nyonso to senga ka nzambe pardon et puis to zwa mikano ya kobima na kati ya mabe ko zwa décision to koma bato na sika mokili eyi na yo na ngai po na vérité me nzambe alinga yo voilà l'objectif ya kati ya mokili
bisika mabe zali dénoncer yango azala tata na yo mama na yo ndeko na yo oboliaka na ye sani moko apasula sani wana bima na kati ya favoritisme bima na kati ya injustice bima na kati ya oyo azali ndeko na ngai o aza mongo lokola ngai o aza musoi lokola ngai o aza muluba lokola ngai o azali munga lokola ngai bima na kati ya makambu wana mwana na nzambe soki mwana na nzambe bazali kokuto na makambu ya oyo azali ndeko na ngai o azali ndeko na ngai te oza mwana na nzambe te oza ko participer na masumu ya bato. À quoi sert-il que nous sommes les enfants de Dieu si nous participons au péché des autres? Merci. Que les salis et la grâce et la bénédiction de Dieu Tout-Puissant vous accompagnent tout au long de vos vies. Tous la décision ya kobimanakata mabe pour tout le monde loboko na tata. Nous le peuple congolais cultivons l'amour pour na komona bomengo bolingo ya mboka na Congo. Merci beaucoup Mama Chika Nzambe na lola abomba abatela yo. Atondisela yo meke fufu mafuta mungwa eloko moko te ezanga na kati na ndako na yo. Ba projet na yo Nzambe achango maboko. Kadia pemba moko te akotelemela yango. Tata oyo totei lelo ebotambuma. Na tiki yango na maboko na yo. Ba angelu na yo tata ba accompagner émission yo ti bipa yo vwandi. Bandoki. Ba occultisme, ba féticheur, ba divination. Mutu moko te azana makoki ya ko empêcher émission oyo po ebotambuma na mitema bandeko na biso. Mutu moko taza na pouvoir ya kokanga yango lolenge bakanga ki lo sambo ya Daniel na Daniel chapitre 10. Papa tika et pénètre tibi pa yozali o toucher peuple na yo. Merci Mama Chika. Tokomi na bango mbala ya sima na ebite soza na mo ya dire pona ngai mama kitalatala Nzambe na lola abomba abatela yo apesa yo longue vie. Oya kokana Nzambe akosukisa. C'était belle mémoire votre humble serviteur le messager Galate 4:16. Congo Bikero TV, nous sommes ensemble, l'union fait la force. À vous la parole, maman. Merci mingi, Papa Galate. Merci na balandi na biso, na pesibino botondi penza, bipai bozwami. Vraiment, na mona nga ya suko na kokai koloba moyibi ezali mabe, lokuta pe ezali mabe, escroquerie ezali mabe. Pona tango yo kolia ligorodo okobima makwanza mkolo moko te eyaka kobima yo so bosana ki kolia ki ligorodo balandi na biso vraiment makambo tolobi ezali ya motuya vraiment tozwa ya malamu ya mabeto bwaka na pesi bino lisusu merci mingi na pesi mbote mingi na leki nanga ya mwasi Marie Agnès Chibola bipa yo zali. Vraiment Nzamba abatela yo, abatela pe bana nanga Andrea na Alexandra babizo ebele. Vraiment na pesi bino nyonso mbote balandi na biso, balandi na ngai, bo s'abonner massivement. Vraiment bo s'abonner vraiment. Merci mingi, merci Nzamba pambola bino na bandako na bino poko ilamu tomonani mbale ya sima. Moko premier ministre tina ministre Asuka oyo atelemela mokano na ngai wana mbinga na boy mota sambela nzambe mais banzambe yo ndenge na kolimbola bino c'est très dangereux. 51 ans ya indépendance wana na lobi oyo akolanda mibeko na ngata préféré na ndo ya famille politique na ye kombo na ye Biku pona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi pona moyibi baza kusukula ye po milimo ya mabelungwa ngai mobali na ye kusukula ngai to bele ye ki azali ministre oyo ngai na nomaki kombo na ye Biku Rouge